Ba ndeko en tout cas makambo mosusu yaka koloka. Carmen Mukulumani oyo modèle aye brutal awa on dirait aza na eloko ya malunga nzoka aza ata na eloko moko te zero ya zero meme mpo na kofonde fo alobaki o oh, bakonti anonyme makambo boye me bandeko Carmen Mukulumani oyo fo kosala ne nini? Kosala ye ntuka to kosala ye kwanga ntolola to kwanga mundele ya, ya mongwele. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, mwana mwasi oyo azalaka deja ya ko craquer donc azalaka deja na ba douleur ya papa eka te ya papa eka akomi nango sikoyo ya Carine Mokonzi la baronne donc ntango bolobaka ke o oh, motu boye batika ye na defaut wana yaka nango kaka modele tolobaka mais Carmen Mukulumani oyo Carine atika ye na defaut sikoyo defaut yango ekokisi 5 ans en tout cas mwana mwasi oyo oyo alobi ke o Karine abanda omona ye chaque jour donc alobi kaka oyo esalamaka mpa na ye ye amonaka Karine chaque jour bandeko eza makambo ya lokuta te bolanda bemission na ye banda 2015 ti lelo ata abungaki na ye bokomona ke mwana mwasi oyo alanda Karine na ndenge ya sous-marin. Sikoyo pe coïncidence wana eza coïncidence. Papa Eka akenda koyeba ne na Facebook. Ah, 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 ah. ah. Coïncidence wana pa na ye ebakisa ye so douleur. Esalaki ye bien po ntango wana azwi mobali moko amoni ke mobali moko ya bien ya jeune ya bogar mwana poto ya Switzerland mais toujours azalaki na kanda Karine mais wana na nasangisi papa eka na Karine te nsima na yango akelike mikolo aye kosangisa ala ye sikoyo na emission Noli Tambu abenga papa eka ex na ye bandeko wana ya matumboli te na mwana mwasi oyo azoloba ke bakategori ya minene oyo azoloba aza na bakamaradi te bakamaradi ne bopesa ata conseil ko so bopie conseil te botia ye dans le logique boloba na ye boye eske mpenza akoki kobenga papa eka ex na ye balingi ye na facebook e eh, bongo biso basi oyo tolinga na facebook tolinga na basite ya racontre tokutana te tobenga bango ba ex babengaka bango ba ex te eza na terme babengaka moto bolingani bokutani te babengaka bango ba pretendant pretendant hein? ndenge boutilisaka bakarte oyo ya telefone oyo osombi ya liki ya mobile liki ya mobile bakoma yango nini carte ya telefone numero officiel non eza pre sikoyo kutu liki ya mobile okonsomaka yango me sikoyo papa eka okonsome ya rien meme na ba image meme na video alozobengi ex e bandeko bino bandeko ya mwana mwasi oyo Carmen Mukulumania oyo ata papa na bino azala ministre ya baaffaire inutile me boluka bobongisa na ye ko aza ye moko te. Baseri moko nayoka mpe ministre moko awa akenda ko inaugurer toilette ya zando, toilette yango mpe abuka. Ozomona ba faire inutile baya na bango ebele. Siko papa na bango soki a inauguraki boîte moko na mai ya Njili, mabe eza azalaka ministre des affaires inutiles, mais ministre kaka a inaugure au moins boîte hein, ata ya ye te. Ah bandeko, aye ata na likambo moko te. Sikoyo esali ye mpasi na soni mpo aye na likambo moko te, akomi obimisa ba gros mots. Oli ya mama na yo, oli ya papa na yo, oli ya koko na yo. Nsima na yango ake elobaki o oh, nakomi lokola yo la baronne, nakitisi na ndenge na yo. Eh, okoma lokola la baronne ndenge La baronne aza unique, aza icone, aza mysterieux. Aza na makambo ya ye moko. Ni mwana mayele akokoma neti ye, ni mwana zoba akokoma neti ye, ni mwana katikati akokoma neti ye. La baronne aza kaka la baronne, moto akomaka neti ye aza te. Donc yo lokola olobaka français, soki otiki français, olobi li, okanisi okomi lokola la baronne. La baronne balia yango atangela yango wapi? Yo ozotanga yango na pete. Soki otanga yango na pete, eza yo deja oloba yango. Soki oye na makambo eza te, ozokosaka babengi na batelefone anonyme. Wana comportement la baronne ou bien yo moko. Tala, ata kutu olingi osala likambo ekokana na la baronne, okozalaka la baronne te. Moto moko ta omoni lokola la baronne. Nazoloba na biso te ba chinois, kaka na bato baza na yo. Nakanisa na Raissa ngo mpungu tumba zazu oyo pie rendez-vous obanda oleka pa na ye nakanisa koloba no tika nga mona alobaka na place na yo. Oui, ye akoki koloba akofonde makambo maye ba geste abanda osala. Mais yo okoma okoma likukuma en plus ozosala yango na kwiti. Eh! Ozoloba pe ke nga namelaka na nga Raissa Mpungu nazomela mwa champagne. Est-ce que biso tozomona yo? Soki ozomela lungwela biso tokoyeba. Soki ozomela lumusu biso tokotiaka. Soki ozomela tubi ya kanga est-ce que biso tokoyeba? Pourquoi pas kaporoto? Sima nango kaka na kati ya live oh, Raissa Mpungu Tumba Zazu pianga na 3 minutes nasolola na père yo mpenza soki oza na mobali ya malonga abengi yo olingi okata live eske okoloba mpenza ke bopesa nga 3 minutes na 3 minutes benga nga ou bien nga nayo benga non okoloba na kati na nasola na père nazo rapele okoloba te arapele yo soki okoloba na rapele yo loba nakoyebisa ke naza na live nsima na rapele yo mpo atika nanu ngai mais bon nga papa robosi nayebaki lokola olumbaka solo nzoto mobimba solo se na yo lokola oza bisuba nayebaki okokozwa live une heure du temps te awa ozomela kaporoto nayebaki okende suba kaka donc 3 minutes wana osengaki okende kosuba okende kosuba mpo kosuba deja na premier seconde 30 seconde nsima masuba ekoya susu kaka elandanaka deux fois ya bato bamesana deya na masuba bongo oyo bamelaka trop neti yo en plus ozoba moto oza na ye koloba te olakisa ye te ti ntango akopresente mpa na bino non ozoloba bongo okopresente te mpo aza te oyo oza na ye aza mokuli age moko na wendo papa wendo molimo epema na kimia mpo yo gu na yo bapapa oyo osilisa na television sikoyo okopresente ye ndenge nini ozozela sikoyo mokolo kozwa ata moko akokani na papa robo mpo na evi kikuli kutu okozwa te na papa robo wana nde oya kopresente olobi papa robo ya kotya mokanda ma otina mokanda koma nakomi nsima oye kopresente nga olobi bon nazwi me sikoyo okopresente ye ndenge nini age moko na bapapa nyonso osilisa na television hein? Olongwa pe na ekiri mozotula kaka. Eh, alolobi okoya chaque jour. Oza na posa la baronne alimwisa lokola mungwa. Olobi la baronne alawuki ayeli yo 4 live. Non, abeti yo nde. Ayebaki fo abeto bongo. Ye mokolo réseaux sociaux, ye mama YouTube. Olingi oloba mpe kosilisa ye. Ntango ozobimisa langage wana, bakizengi bazokamwa te. Ozomona Raissa yango ndenge azokamwa te. Ye moko kizengi. Omoni ndenge azokamwa te. Zonga na video yango talaka ye sikoyo. Talaka ndenge azoyoka yo. Siko kende na barando eleki talaka ye moko ndenge okomona. To soki asala video moko tala ndenge azalaka. To soki azoyoka bato. Donc yo ntango ozoloba sa baye yo. Mais lokola ezaka makambo ya la baronne alobi bon ata olobi mabe ata osali soni ata osali nkele mpa na ye mbongo ekokota yango kutu babengaki ye na motu nde moko alobi e hey, raisa tia générique obosani ale ye alobi e hey, natie générique na retard nabosani kutu zemi eza eza te bokosilisa yango ale yo moko mpe olobaki bebe azalaka te ere moko olobi azali a mwindo makasi ere moko olobi boye eh, mokolo mania yo ozala sikoyo nani chroniqueuse des affaires inutiles mama ye na nkele bon la baronne mpenza kosasa yo ngai nazobina na ngai kaka ntango la baronne azopupola yo ya yo mpenza nayaki nayoka yango lokola olobaki na 21 heure nalaki mosika ya après près kota Venise oyebi Venise no na Italie nalaki kuna donc na bamboka wana ya pembeni ya Venise ah mawa natiki yo kutu tikala kaka na kolela nayebi eloko na koloba no te Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.